Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà. Bonjour. Bonjour. Balandignon soya BBC. Bonjour, bonsoir. Ici qu'ils ont Bino partout dans le monde. Bonjour, bonsoir. Bon week-end. Na Bino Nyonso. Balandignon soya BBC. Bon week-end. Voilà. Famille Libota. Shalom. J'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce de Dieu. Dans le toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Kota, aimer, partager. Ce que vous appelez Mbala Liboso, s'abonner ou que vous n'allez jamais dessus. Dans le bas toujours, numéro na biso ezawana na barre d'écran. Si vous avez besoin de maman BBC ou Bengi, voilà. La grande famille, toye, mon saleza. Je crois l'obi total qui 5e épisode na biso ya filmé au total na combo ya Assime na Belle Vie télévision. Lokuta mabe Natala Kiangote, non talangonde lelo, na ba 12h awa, parce que je m'excuse nanou, na bande konyo so o ba komela kinga lobby, na répondra quitté. Vendredi, ezalaka journée na ngai oyo, na sala makam nanga moko ya privé. Ya vendredi vraiment la journée nanga o na salaka vraiment makam nanga ya privé, c'est-à-dire que non soko benginga le vendredi à partir à 8h30 9h au Zwangate. Alors, na komi na tongo na kuti vraiment 200 messages parce que na kanga ki kutu connexion na bima ki pe na phone ngote na tika ki ngo na ndako. Alors na zo ki pe ta ya kuta la 5e épisode T pour peut-être na bavarder sur 5e épisode na biso na ko sala isusu analyse mususu na ba 12h wana nde ko sala ke non na lobila sur 5e épisode na biso mais ekufeli bandeko bino bo continuer ka kolanda parce que nga na landa lobi vraiment nazala quitté na otala ngo lelo so na sisi na nukaka makam na osala ba 11h30 12h na otala ba 13h 14h dans lancer bino sous émission parce que émission ezebele auto salelo pona to profiter pe hier on n'avait pas travaillé. Alors je crois na lança qui vidéo moko lobi. Et il y a grand frère, il y a Bellevie, il y a Poutine. À Lobaki sur Bellevie, je crois, bato ebele babenga qui ba message, voilà. Kolandana ba insulte au réseau de cas sur les réseaux sociaux, kolandana ba makambo ebele bazolo ba sur la personne de Bellevie. Voilà bandeko, yango na lobi keno pourquoi pas na sa elango analyse hier na tshila kabino vidéo wana bolanda. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui disent BBC si quoi nini Belle Vie boetala boy non yango bandeko bomoni émission wana eza ya 8 ans passés 8 ans boki ko imaginer 8 ans passés natali ba message natali ba appel batu batungisa mingi na bino na calmer na no situation oyo yango bomona ki na lancer la ki bino nani émission wana na lobaki même pas eloko na bino na récupérer na lobaki na ko récupérer bino lelo. La grande famille, beau aimer, beau partager. Merci dans la j'aime. Dans mon épisode, j'aime et Mati. Que mon Dieu vous bénisse. Ça prouve que non, Moussala Tozo Sala, les a bien. Ceux qui Moussala les a bien, je ne pense pas qu'ils n'ont beaucoup aimé. Malgré Toyaka, Awa, beau aimer, beau partager, beau aimer. Beaucoup partager, beaucoup aimer. Lorsque Bozo Yoka, contenu et analyse, beau comprendre les cambou, beau comprendre, non, ah, ils ont solo to aimer émission. Alors merci, n'a pas de cognon sur Bazo aimer, n'a pas partager. Merci beaucoup. Bomoni baloba toujours que non l'union fait la force. Toza wana biso nyonso pona obunda pona Belle Vie na ba anti-valeur oezoleka sur les réseaux sociaux surtout dans la communauté congolaise précisément dans le monde ya banani ya ba artiste na biso ingratitude imité mamabe ba jaloux ba hypocrite et tout. Alors ceux qui n'ont pas ça analyse nanga je crois titre na biso bomoni kuna photo ya miniature na biso bomoni na oloba na kolanda na oyo na vidéo on a tchela ki bino bomona ki grand frère ya
ya Belle-Vie alobi alobaki Belle-Vie façon akolaki Belle-Vie aza chegete Belle-Vie akoli na monde ou encore na vie ou bino boyaka ko étaler ngo sur les réseaux sociaux, c'est-à-dire que nous devons siko ko laver image ya Belle-Vie ko landana na batu oyo bazo salir image na ye, et il y a d'autres personnes oyo ba kotipe na ben wana bandime li bango. Alors nous on est là pour na osani pour na ko laver image wana, parce que congolais aza numéro 00 na ko yeba ko salir personnalité ou encore ko baby c'est la mutu réputation. Alors bolanda qui grand frère pour ne pas vraiment ko bavarder sur ça na moni penza émission wana il suit vraiment ba vie, ça prouve que non ba tout vraiment ba bana ko zelelo ko moko ya pongo pona ko loba non okuti ba message okuti ba audio mama BBC na pemi na image o cheli biso ya grand frère ya Belle-Vie ndenge alobi na Belle-Vie ndenge alobi le monde méchant. Le monde est méchant. Le problème est à la nini. Le problème est à la biso batu. Lorsque bazo koloba mabe ya mutu, au vandi na mutu, wana bozo likamwana na premier degré. Soki bo moni lelo méchanceté mitema mabe batu bakoma ko kabwana ebele la. Donc to eza likolo eza pona nini? Parce que bakoya ba webiso ke non, mutu wana kuna afingyo IOA. Yo pe mbala moko ozu yango na premier degré, o mbala moko yo po attaquer. Est-ce que mutu wana ayeko pesa yo message wana? Oyebi intérêt nini aye kolobela yo, oyebi nini azoluka. Alors nous les Congolais communauté na biso tozana problème moko boy to kumba na ka na mupepe, to kumba maka na mupepe. La personne de Belle-Vie kotala ndenge sala ka ba film na akoma ka ba film na musala sala ka bandeko, il faut zaka mwana moko leka na bande l'école. Ah oui, la grande famille musala Belle-Vie azo sala to ke pai to zonga to matato kita ata baloba ke non mutu mususu akoki ozazana maele ke na classe te mazana maele na oui, mais musala o Belle-Vie azo loba soki le kapé na bande de l'école te gozape e gozalilo pe passer po aye ba babilo ko mususu, parce que eza la babilo ko mususu ka ndenge eza na eza compagnie mobimba Belle-Vie télévision. Belle-Vie télévision eza compagnie mobimba. C'est-à-dire que non, il faut mutu oyo nanu un obotami na mayele et puis oleke na bande de l'école pour maîtriser makambo ndenge azo maîtriser wana. Bino bokali soki Belle-Vie azaki fille moko peut-être que non na ba mbeba na ba makambo ebele oyo ezo komela ye o. Alinga continuer musala azo sala. Ayebi ambition na ye. Ayebi principe na ye, ayebi eloko azo luka. Grand frère na lobi na c'est une femme courageuse. Siko lorsque au mona moi mobali moko aye avandi pona koloba ke non Belle-Vie boye nga ezolekela ngai voir mwana mobali eza susu basi na basi te ne baswanaka ekomi mwana mobali oye ovandisi penza kiti na yo opelisi caméra po banda kolobela bo banda kolobela Belle-Vie mabe chroniqueur wana bande kona otanga ekombo te bino boyebi ye botala kaka ndenge azaleli botala kaka ndenge azaleli na siècle ya lelo yo mobali ozo swana na mobali na mwasi yo mobali capacité ya mwasi elekeli yo oche kieto oche jalousie okomi koya koloba di n'importe quoi mibali o bamonaka basi baza na niveau moko très élevé basila maka baotaka cc ya kobima liboso ya caméra banda kofinga na mwasi yango aleki na nyonso kobanda na mututi na makolo aleki na nyonso. Donc oza na place moko te okyo koma pembeni ya Belle-Vie. Mais ozo zwa caméra na lo kwa ka YouTube ngo ndenge za internet ngo ezo kipe te ezo kipe niveau te ezo kipe nini biso nyonso tokoti kaka ozui temps ya kovanda avec une femme à la maison oya kofinga mwana mwasi. Est-ce que bo réseau na kapeza bino basi wana bino bala mibali wana o bochaka ba caméra na bino ba soit disant que no boza na basi na bandako na bino oya kofinga mwasi oya kolobela mwasi mabe. Mais toi tu as une femme dans la maison. Ils a passé. Ça n'a peut-être renversant. Que ça moi sinon ne ba osele ba émission bongo. Encore ça moi sinon ne ba zo fingaye. Maye les alakate. Moi na mobali eza oyo a se respectaka. Moi na mobali oyo asala nini alinga kopesa position te ya koloba ke non moi so aza na capacité kolekanga ou encore moi so aza boya moi so aza vraiment forte. Mobali asila maka mela maka il faut pas kopesa position na yo. Pour ko bimiso faible. Yango na oloba ke non batona ba obimana atanga te o boye ayela biso boye eza complexe. Moi la mobali la grande famille boye aimez beau partager s'il vous plaît. Aimez beau partager lobi na travailler quitter le il faut na récupérer
Il faut vraiment récupérer ma matière est belle. Alors je dois travailler sur ça. Il faut na payer ça bande comme ça. Bébé ce cas yo intervenir na oyo. Intervenir pardon intervenir voilà. Binobo aimer kakabo partager. On est là toujours soutenir Belleville dans les bons sens. Lorsque je dis dans les bons sens, c'est-à-dire que non, je suis d'abord un fan de Belleville. 3, j'aime Belleville, sa personne. J'aime, donc, moi, si mon koboy a inspiré, dans le sens que non, une femme doit être une battante. Moi, s'il faut ça, donc, il faut ça la capacité, mon koboy. Moi, s'il faut pas. Donc, à source d'inspiration. Malheureusement, avec la communauté, ils ont bongoté, on dirait démon, mon koboy. Hey, ils passent. Beau aimer, beau partager la grande famille. Beau aimer, beau partager. Alors, et ça la passe. Car la tomana au monde a témoin si na mobali baswana. Et ça la té. Mais les autres au monde a moi mobali a lati pantalon, a lati chemise, et a vandi a banjo finga. Et ça faiblesse. Si qu'on a nazo mituna, ba prévi yango wana ba ebisi bino grand frère à Belleville a pesi précision nyon son ti de bas âge. Dès le bas âge, nenga télémé la Belleville, dengue Belleville banda makamune à côté tout nenga zoya tanga tout akena efasi ki tout. Et ça libino nini. Boko ya suko koloba ni. Boko ya suko balusa isu ni encore boyela isu bisoni. Est-ce que bozo yeba ke non na minicho bino ba égyptien bozo ke de siko na ko bamba na pe boke siko ko beta na namir. Bozo yeba. Laissez-moi vous informer ça. Boke de siko na ko beta na namir sans pour autant les savoir. Dès qu'on a tozo ken. Parce que la personne de Belleville, bo bimisa tout oh il faut kaka ke non boko isaye. Bo finga ma finga nyonso o ba finga ka mutu. Edenda. O mibali yo ba modero o kimpese o bana mwana kwanga ebo ezo denda kaka. Tout ah bo komi siko na niveau banjo senga e ba nini ne école atanga te boyeboy. Mais pour votre information maman na bino wana maman loketo na bino. Aza juste D6. Maman loketo na bino aza D6 ba préfeza D6. Yango bon mon appel attaqué non différence eza makasi. Ya ba film oyo kota na Belleville télévision na ba film oyo kota na ngambu na bino. Bo supporter ko. Bo supporter c'est la moindre de. Bo supporter kaka Belleville. Bo supporter bo la ba pongi ba tension e ozalate. Mutu oyo yambi Belleville wana bino mo boyebi. Na moni bo komi na ba commentaire. E mo pe famille bota. Bo pesaka batu pe nani te bo pesaka batu pe ba gaz te. Bo pesaka batu ba gaz te o boyebi ke no o akendaka na Belleville mabe boyebi mais bo pesi peut-être bolobi ata kombo mususu bo pesaka gaz te ya ko pesa ka précision mutu ya kombo mutu ango. Bomoni lelo eloko oyo mwana oyo dadi kitambala soki dati kitambala lelo soki tokoloba bien SB ya mama loketo na soki papa aleki na ye ba memela mwana na ngambo sans pour autant les savoir. Est-ce que boye barake non lorsque bozo sa ba makamu na bino bo bimisa batu mususu bo memela bango ba problème na vie sans pour autant les savoir. La fille tango abimaka aye ko finga aye ko loba ba misisa nyonso mutu ebima. Mais papa aleki na avanda na Belleville a découvert la personne de Belleville. A découvert famille à Belleville. Mais tala nenga yaki ko vandisa mwana ya yandeko na ye poisa nini a attaqué Belleville. C'est ce qu'on dit là, on appelle la méchanceté gratuite. Motema mabe keto. Boyoki ba question à opposer, bo ake ko luka tina oncle à Belleville. Peut-être bazaki ba tumoko baza mieux placé à koloba ke non, so ki ba fingi Belleville boy ba lobi Belleville aza il est très Belleville tanga te Belleville sala il facile quitter boy. Il était mieux placé parce que émission neza ya 8 ans passé. Can you imagine? 8 ans passés. Bota kuna toke ko kundoela bino yango pona olakisa bino la méchanceté ya bato. Et bo timba la grande famille ya koloba kenon, nyonso ba ya koloba sur les réseaux sociaux peut-être na kombo mutu na ndenge ya mabe, bozo rango na premier degré te. Bozo katan parce que balobi lokuté ya kana na ascenseur, vérité ya kana escalier. Boyebi bomoni émission na kana bimission na bato ebele ba sala yango analyse.
Et sungi famille libota ya ko comprendre ya koyeba enfin. Bato ba soupirer ba lobi non. Ça c'est quel genre ya méchanceté na communauté na biso ya ko bebi sa réputation ya monter voilà. Ce qui peut-être belle vie et mon quoi lobaki et ngoza problème mususu. Mais son frère o azwa qui en charge. Avant d'ici nanda quoi si ma classe na ye facile ka lobi OK ça va tu peux maintenant ko voler avec tes propres ailes. Boko ya susu na nini? Boko ya susu ko finga nini? Moi ngana moni on dirait nde ya suka. Siko ya suka wana boke ko bambana na mire. Donc bo bambana na mire boyebi ndoki ndenga zaka soso apumbwe soki essence esili ndenga koya ka ndenga koma ko beta misu. Nde bongo bo bambana na se. Mwana wana dati bandeko aza na poto. Bomoni visa azwa na ya Schengen na azwa. Ne sala que non avant d'aller na plateau à loba et tanti bevi yo poser le côté tanti bevi yo zaka kutu boy yo tanti bevi yo betanga 12 déjà visa na maboko soit disant zo ki de paradis soit disant zo ki de na lola mais boy ebité que non place ozo kende bato ba ko sunga yo vie a mutu e bongaka na sima mutu. Dans la vie il faut toujours kozalaka souple. Oncle ce qui n'a dit papa le qui n'a rendra un mauvais service à Koloba. Azana poto lelo. Azana poto. Mais azaki na idée azaki na pensée wana te à Koloba que non. Belvi nenga zawana azana Belvi télévision, azana famille dibota, oh famille dibota eza partout dans le monde. Cet enfant alinga ozala welcome au Toloba en anglais. Na poto peut-être na bafan na Belvi o baza famille libota lelo famille libota eza partout bandeko elle vit na poto o ya lukaki mais aza welcome te na batu nyonso parce que ye bato balinga ba yamba ye bien eza batu oyo tokoki lo ba fan ya batu lokwa ba Belvi ba fan ya papa na ye. Mais ça la batu mususu babaya mwana wana pona impolitesse mwana na komi tozwa ba appel tozwa vraiment ba appel ya ko mama BBC lelo na zaki place moko boy dati alekaki ndenge batu bazo tonga ye ki impolitesse mwana moko impoli. Est-ce que bostang bo sala sortie médiatique na mwana wana botala ki liboso te. Mais laissez-moi vous dire que non mwana wana poto eza ya belle vite poto eza ya nzambe a luka na e vie a ozwa. Mais aozala welcome te na batu nyonso parce que yaza mutu auti na monde ya ba artiste alinga azala welcome na mutu nyonso mais aza welcome na mutu nyonso tout eza risque na mboka mpaya nalobi bien poto eza ya belle vie te mais belle vie aza déjà na image moko na poto c'est-à-dire que nos famille libota eza mwana wana balinga ba yambe sou bien na famille libota alinga azala à l'aise. Et ça na ba place mususu ba olinga ta ko sentir yete na poto wana pona nini pona ni eloko asala kaka ya ko bima kaka ya ko lobela belle vie mabe. Bande ko guerre oyo eza guerre moko to omona ngo kaka ndenge ezo kende wana mais eza guerre moko eza mabe makasi. Nzambe fo sunga. E bato ba okena ngo mabe mingi eza nani eza ba égyptien. Ba égyptien ba okena guerre mabe makasi. Mais Nzambe aza justice en Nzambe eza. Dati nenga za wana. Soki kolandanga yaya omoni tango zo leka zo tambola wana ba ochoka munoko boyi. Ba ochoka munoko boyi. Mususu pe olinga ta osalo mabe. Po eloko ka osala keno obima oya kolobela mabe belle vie. Nengina loba nini sur ce? Nengina loba. Papa leki na ye a rendra ye mauvais service. Bakanisa ki lorsque simbi visa na maboko ake poto eza réussite. Eza d'autres personnes baza na poto kuna baza na échec. Ebele. Mwana wana linga ozala na kimia soki asala ke loko wana sala te. Pour votre information, mwana wana eza na bato bazo donke bazo lobele mabe. Na poto wana pona nini po eloko kaka bima pona olobela belle vie. C'est-à-dire que nos belle vie azana poto mais azana ba fan partout dans le monde. Belle vie azana ba fan partout dans le monde. Et que ça ata lelo pa maman BBC na se retrouver pe na ba poto wana. Eh maman BBC na biso e famille dibota. Ba oyambanga.
siko bino bozwi kaka visa o kaka ya Schengen bobosani bolamu nyonso bobi ndeko nga nazwi déjà visa na sasa ye boleki na plateau bo sasa Belleville bandeko je vous jure na olobela bino tozozwa ba appel ndeko moko abenga nga mama BBC bazo lingela datiki nani bulu awa bato musu ba botike kaka botala ete impoli ba ofinge impoli soki aleki impoli est-ce que besoin qui temps ya ko réfléchir pour bobimisa mwana wana mais ya motu ye kozala keno lokwa bo senga Davina asenga pe mama na bino loketo wana pardon mais Davina eza NON a senga ka jamais pardon parce que bino ba égyptien de bobanda makambo yango eza pe bien dati wana asenga un jour Belleville pardon po azwa kimia pe na poto yango ya kei. Je vous dis bandeko bokanga maloba na ngai bozwa te émission bochango ata na nani na sudiru so bochango soki wapi yango boloba mama bébé salobaki elle fait la tête a osala mutu namoni vidéo moko boye eza wapi yango namoni vidéo moko boye a publié bazo yebisa balobi kaka abane je crois azo yemba na église balobi wana ozosala nini ozoyemba ozosalela nzambe soit disant mosali ya nzambe mais qui impolitesse pe lobi ngai oyo apo koleka batie oyo na tableau batie oyo na ofinga azangi maloba na bacommentaire baokomela ye c'est-à-dire que non ako se retrouver na baobstacle wana ebele oh peut-être à ko regretter ça bandi pe ko regretter nango que non il fallait pas na salango na salango apesa identité ya ki mwana ki impoli mwana impoli o to banoko yoka tango papa na akufaka to banoko yoka ke no mwana na zaka impoli abimisa ki yango parce que bo mwana ke ndenge abandi ko toka ndenge abandi ko loba zo denda na kiti on ya sauter attaque ne ko kanga Belleville na kingo misisa nyoso muto bimita ngwazo loba pour ça qui déjà na visa na ya poto azokende poto mais na poto on y a des gens ils en a battu Belleville déjà azana siège na poto. Est-ce que tu avais réfléchi bon réfléchi ça qui on a noko na yo so qui noko so pas cool papa leki ya koloba keno kuna nazokende ndeko mwasi oyo azana battu Belleville ata lelo alobi ke no akende partout États-Unis bayambaka partout en Afrique du Sud tozo zela ye donc baza batu moko boya ke no zala na ye bien pona sima ba fan na ye oki ozwa vie mokili yango ekoma bongo siko bota nanu famille libota lorsque bazo ba famille libota bota nombre baza combien ngana okoka famille libota te na ba appel na ba message na okoka te otali bonabi mwana na keko mikotisa kaka na ngambo moko o il fallait pas sala mutu nyosa za na bolamu mutu nyosa za na mabe bolamu ya mutu bana ko ganga koleka ta mabe ata mutu asali bolamu moko sala kama makasi ya bolamu wana ezipa mabe na ye. Vous savez pourquoi na lobi boy parce que papa leki na ye o alekisa ye na table alekisa ye na plateau a rendra ye mauvais service parce que papa wana ayebi ki e Belleville ata ye peso ki akomakaza na chaîne ya kotisaka ba film akomi même pas na nga kutu na yebi ata chaîne na ete akomi même pas na cheville ya Belleville bango nyonso bato aketo ba jaloux siko lorsque omemi mwana na plateau asasa Belleville olia na Belleville omela na ye oyebi ba niveau na yebi ba capacité na ye oyebi famille na ye mais tu as préféré akobimisa mwana moko boye aya kofinga Belleville. Bandeko bozala vrai bomoni mokili oyo bozala vrai nyonso tosala eleka nyonso tosala na sa moyo eleke kotikala mwana mobali otelema ovanda wana obanda kofinga mwa mwasi obanda ozotala mutema mabe ezouta na kati donc il est vrai azoloba oyo azoloba na eza te ke no eza ya matalana o aolakisa vraiment mutema wana ke no alingi Belleville te ye fois sasa etikala ba pesa ata masasa beta Belleville tata
siko ba preuve yango wana to bimiseli ba preuve. Ba preuve yango ebimi epa nani ka mutu pe ayaki amemaki mwana na ye asasa belle vie. C'est-à-dire que non, vous n'êtes pas vrai. Attends, yo ndeko mobile ozobi mozolo ba wana papa ovanda na belle vie oyebi pe ba capacité à belle vie mozolo nga juste ka ko renverser yango po batu ba inae. To découvrir bino siko. Wana tanga komba mutu yango bien Vincent. Vincent ta kwa zwaki mwana wana nani dati kitambala wana avandise na plateau na ye. Mais en même temps ayebi capacité à belle vie. En même temps, ayebi niveau à Belleville. En même temps, ayebi kuna Belleville à Outa. En même temps, à solo là, na grand frère ya Belleville. A yamba épée na mission. Bon, mon até que c'est la méchanceté. Et pas maman Olivia, on a le bar à chaque fois, ils ont la délivrance à Belleville. Parce que bino ba comédien na nous un, vous avez non mité mama bebo baneka koluba, a comme bino na ba titre na ba liste et tout et tout. Ezaki ka nzambe a séparé qui belle vie pour bolingo bo bomé pe place wana. Siko o ya tikali wana mama loketo. Ça la pe ba liste. Na ndenge ya kabakate. Mupimi eza wana yo mweka ba kabela e. Mais ye ko kaba. Bo ndenge a secret akangi yango a comme voyager na maman Olive en secret. Siko na belle vie, na mama loketo, na nyaza bien. Bato mokili balingaka mutu malamu te. La grande famille, bon aimer beau partager. Dozo solo là. To sola, toza wana toko bunda. Donc, pour na œuvre à belle vie. Nga personnellement, naza muto sentiment te na lobango. Musala belle vie e gangaka. Bomoni musala belle vie e gangaka to kepa itozonga musala belle vie e gangaka. So ito mona bitumbo nyonso eza musala na inde zo ganga. Siko po bakanga bino bandokite. Il faut bosani. Aussi la manabino na bakwe na bino, c'est tout. Pour oh bon ça là, c'est la sorcellerie pire et simple. Oh bon ça les akindoki. Ba mama télé sur na nyonso, bino nyonso na bo bima pona quoi peut-être ko agresser ou ko loba mabe ko finga belle vie. Bo bima bo ça la ba sortie médiatique moko boye, ya ba nonsense, même pas intelligence. Donc neti mama télé, je crois na ça là qui en analyse. Olo baba biloko moko boye eza na sens te. Tous ces gens qui sanini motema mabe ya bato, méchanceté. Bon luka kimi osa bien. Bon ça peut-être Belleville télévision semblant ou encore na Belleville la personne de Belleville bon ça les semblant peut-être bo milama et bo lala. Ça prouve que nous bo lala kate. Siko awa grand frère na pesi au biographie nyonso ya Belleville. Siko toze la bino siko boye la biso bisoni. Po boko zwa kaka boko zwa bo bambana kaka. Bo bambana. Mwana na datik na poto wana bandi. Na yebisa bino. Akosala semblant que le réjouit. Azana poto a foutu déjà nyongwa misu mais alinga la plus heureuse. Ce que ta famille libota bayamba qui est. On dit ko détruire mutu o ya sungayo pona mutu moko boye o ya kabakate. Il faut baka bakabela e. Mais plus tard, soi-disant dati, soko ko senga ka belle vie pardon et zaelo bien na poto wana. Bande obokanga malobo na lobi. Aucune église ozo yemba oui mais imagine yo wana oyo bimisa wana et tikala na bato ata église na ba yebi déjà oyo za impoli et surtout bato mokili bali vivre na mutu na hypocrisie ovandi no bo ba sekisio mais oyo impoli donc tikala na griffe impoli oyo mankaka bato okomata no na ba cher yango parce que ba cher yango ya koyemba ya ba nini na ba église et qui parle yango te lobi ke no aza ndeni peut-être o le kana ba délivrance o le kana makambo ebele. Et comment l'angolo yengeka kuna keno e mata oyemba. Maintenant bato ngo koyemba na bango na église wana. Bazano keba ya image akoloba oyo aswana ka oyo impoli oyo amankaka. Pona nini po eloko no beta. Et bibiso pe to ko semisa ngo akoloba keno za impoli bato ba yebo penza na poto wana. Parce que na poto na bato ba olinga ta ko sentir yo temi ebele. Yo za muto outi na art, outi na monde ya artiste. C'est-à-dire que nous vivons plus dans ma fan.
Bo vivra plus na bateau balinga bino bateau batala bino. Mais ozaki na idée wana te na yo na soki noko na soki papa kulutu no soki papa leki na yo je sais pas moi. Dans les lots simba touche. Oya peut-être que ba le côté ya toza na ba appel toza na ba audio toza na ba tozo ba appel ya batu penza ba o mona penza batu ba vandi bo 5 6 ba otonga dati. Mwana moko mabe impoli pona nini afinga belvi façon bima ko ya kolobela belvi mabe et arranger batu ebelete. Yango zomona ta mama oyo mama telesi oyo neti mwana na yewana. Neti mwana na yewana. Nenga bima ko finga belvi. Image netikali nini? Toke pa itozonga. Image a mwana netikali nini? Est-ce que bozo comprendre place naza? Soki bozo bunda, bo linga kokweisa belvi. Bokweisa bo sala ba plan na bino na ndenge moko ya bien. Bokotisaka ba bana na bino te, bokotisaka ba nini te parce que bana na bazana na ba vie mulai. Banana bazana besoin vie. Banana bazana na bazana vie moulaï à kolobakeno. Bazo bundana non pour bas s'installer bien, bas se positionner na vie. Mais lorsque vous kotisa bango ba manquer mutu moko boy oyo azo sala musala oyo azo futa batu. Azo sunga ba orphelin, azo sunga ba veuve. Bo mona te ke no bo mi lukeli ba malédiction. Tango makambo ko simba te, boke okanga ba tata mwasi bandoki. Mais bobosa na oyo bobosala. Le karma existe. Le karma existe. Bino bana mibali wana o bozo bima. Ressaisissez-vous. Bo se ressaisir nanu. Bo tika makambo wana o lati penza kilote pa oye pona ko vandela mwana mwasi. Mwana mwasi ngona ni belle vie kandi la patronne. O yo kuto okoma na niveau ya cheville na ete na makambo ya zo sala. Lokola Congolais tozala bato moko to réfléchissaka te. Lokola Congo ezalaka biso ba Congolais tozala na problème moko ke non mupepe muteto ememaka biso. Tozala kata na seconde te ya ko réfléchir ya koloba ke non na mutunga pe na réfléchir na likambo oyo. Na ndima to na ndima ngote. To mema na mupepe. Pour ngai personnellement, na mona ngo vraiment comme on dirait maladie moko on dirait kindoki. Mwana mobali avanda ba na kolobela mwa mwasi. Est-ce que vous comprenez le Congo? Dans le monde à l'île. C'est grave. La grande famille, vous aimez vous partager. Aimer partager et ça vraiment bien makasi. Tout ça, on a tout sur la nature dans 8 minutes. Non, dans un ça a toujours été que le babande déroulé. L'autre, au 6e épisode, il y a Assimé dans Belle Vie Télévision. Na otala 5e kalaté awa na otalango après na émission na Hollandi sandé na bavarder sur 5e épisode ndenge les kaki na uti ko yebisa bino ke non vendredi vraiment les journée na ngana zana makambo na vraiment ya privé o eti na même pas na simba ta téléphone na ngo mona na connexion ba o ba komela ngalo ba mona ki penza ke non na zaki connecté te ya yango wana na oki kokosa te ke non na tala ki non na komi pe na tongo kaka awa et voilà na simba boy na sala boy bien travailler quitter na travailler et to tala film na biso après problème exact to ya kolobela yango je sais que non il rataka te kitoko kaka donc batu mususu ba bi mama BBC vraiment vérité ya kana nani lokuté ya kana na sincère vérité ya kana escalier kimia o na zui na témoignage à grand frère ya belle vie ah nzamba za bien tu sens que ezo baby saba ezo donc ezo baby samité ma batu lorsque bozo bima ko ya ko finga mutu ce qui peut batunyo asala yo nini et l'autre côté bande ko ezalaka et l'autre moko vous savez na ba teso na olobeza complexe neti nga mama bébé c'est na zalanga mutu moko boye soki tokutani namoni que non ça va et voilà na ko bavarder hermo na zalanga je suis une personne comique parfois mais soki yo mutu lingi ngai te nga na oloba que non tu es complexé de moi parce que mutu oyo okolinga te za mutu o peut-être asekaka na batute alobisaka batute aza toujours elongia ko kanga anga o sentir batute mais soki olandi grand frère à belle vie alobi ni ki motema munene na ye ebandi lelo te abotama nango et ki motema wana lelo bato bakomisi yango hypocrisie
mutema na ye ya kosunga abandi yango dès le bas âge asunga ka famille te belle vie boye bomona kete oh mikuwa boye asunga ka famille te mais botala bande kona kina ko kundola bino émission ya 8 ans passé makambu oya mikuwa ba mama bazolela oyo nini mama BBC tozoyoka bozala kana kimia na lobango toujours ata yo eza na place o batonga ka ona ndenge ka ya mabe makambo ya lokuta atanga mama BBC o eza kana kwe moko oyo kongola tonga ngaka na makambo ya lokuta. Alors soko lobi banda kolanda ba makambo wana tension na tension tension na tension. Alors yeba ke non congolais soka bimisi makambo aye ko salir mutu ko zongo na premier degré te eza conseil on a opesa na biso communauté congolaise bo aimer bo partager. Grand frère na ya lobi nini motema monene na ye eza depuis kala motema na ye akosunga eza depuis kala mais boyoka siko ndenge bato bazoya kosunga na eza ya pona boye pona babiloko na ye kosunga wana mais grand frère alobi motema monene oyo bomona na lobangonga moko elekilanga na lobake non ba insulte ba menace oyo elekaka sur les réseaux sociaux na kombo ya belle vie aza kaka na aza vraiment moto esprit dire ah mutema munene grand frère na lobi yango 8 ans passés 8 ans passés ana weza écoute même pas tuna kombo ya famille libote bima siko lorsque aujourd'hui bazwa ko yebisa bino ke non mutema munene na kokaba wana mutema munene wana boye hypocrite vérité yaka na sens na vérité yaka na escalier lokutande na ascenseur. Famille Libota boye mais vous partagez, on est ensemble avec vous. Bande ko moyen à répondre ba message ya batu nyonso ezate. Mais na bandota la ka moko o na moni parce que na moni ba matière pe botindelinga ebele. Mais bref, boye baka ke non vendredi eza journée moko maman bébé ça na makamuni vraiment ya privé, on a simba quand même pas téléphone. On a simba quand même pas téléphone. Donc aussi ma téléphone est kozala samedi na ngona tongo. Alors, vous comprenez, on a répondre. Je vais essayer de répondre à tata on a zota la théâtre, 5e épisode, na biso na omika ko téléphone na landa. Bo limbisa, bo lo bate ke no maman BBC do lendo, eza batum susu eza ba liboso akomelinga te. Bo comprendre. Lorsque tu osala musala boye, tu s'attendra pe na ba appel et vu que non tu tchaka ba appel, tu tchaka ba numéro ou encore na tchaka numéro na ngawana. C'est-à-dire que non, il faut ka to yamba ba appel. Et bah appel on a la lobaka ce que vous benga maman BBC na banalise na ye afinga te. Alors lorsque vous benga ngai zana manière et nazo pesa nzambe merci ya famille Libota ba o nyoso bazo benga ya famille Libota vraiment na oyeba te. Donc on sentir ozo solana batu moko ya mitu ezo sala batu moko ya mitema minene batu moko ya ke non ba personne moko âgé moko ya donc on ça ba responsable quoi. Et je vite compris à Koloba que non, tout ça la péchoua ya bien. Yango bon mon stabilité au belle vie azanango malgré bitumbeza, c'est parce que bateau baza entouré nae, baza pe baza ba responsable et puis baza na stabilité, baza pe na esprit dire. Ce qui peut baza ki nango te, belle vie pas au pe maté, belle vie pas à sali pe loko moko boye parce que il faut toujours kozane na moment oyo. Il faut toujours azana batu o mito ezo sala. Bato bako gérer alanda pe ba makambo wana te. Tout ça ça compte hein. Et pas artiste et pas star, tout ça ça compte. Azotamora na banani, azana banani pembeni na ye. Yango boso mona toujours récite na ngambo ya belle vie parce que entourage eza déjà sentir a kitoko. Soki bokesi ko pa mama loketo, kanenga za wana na ba loketo na ye, na ba kikuluna na ye, nde batu na ye pe. Bon mona keno bo ba manana se. Différence, il y en a. Différence, il y en a. Je crois que quand on a fongoli penza poké na lobby, boza na kimia makambwana ya keno boy toze esko ba obimisa biso suni. Ba ya senga su suni. Ngapo na ngakutu ya motu ya eza peut-être kaka ya keno, atanga te. Et lobami pas toyoki pété place au grand frère à lobby keno belvia bane ko sala ba kwanga. Toyoki kaka ya koloba keno azui mwa mbongo ne bapesaka mwana kende na classe bapesa mwa mbongo moko ya osomba ta mikate na récréation iya zo bomba mwana nga pe atoza na félicite mwana nga za na 13 ans bango kutu topesa bango mbongo te bana na biso mais chaque vendredi n'école na bango babenga ngo stack shop donc il faut pesa mwa mbongo moko boye ake le vendredi des shop anezaka polele basombi ba bonbon ba biscuit et tout là
Mais il y a bon mariage. Un bon mariage. Ce qui est normal, bah, les belés, n'est pas au col à la primaire, au moins, on pas, on s'en est pas galette. C'est-à-dire que nous, les locaux déjà, ils ont un katia moutoua, botama nango, bah, forçant en côté. Abandon, te kasuki, a aussi ma bambi, si nazo défi, sa grand frère, c'est pélaté. A télé, mais là, c'est-à-dire que non, qui femme forte, n'a pas nango tongo. Grand frère, boya, alekisa wapi, yaka boye pananga. Grand frère, joyeux. Puis assis sa classe, assis classe, nana ya assis pas, il facile ce qui facile qui pas à côté kuna nana banda siko ndati a kende ko voler na ba propre zèle na. Et elle est responsable. Grand frère alobi ke no belvia dinga romona muto a souffrir te na famille. A cause de charge yango tina suka. Nde loko to monaka. Nde loko to monaka. Comment est-ce que bino bato mokili bato muto yango mona bato bakoma ko boya ko kaba. Muto akabaka na ye, bomoni yango on dirait kisi, on dirait zo somba bino, on dirait so pekende nini. Bato akomi ko boya ko kaba pona nini, pona bino bato mitema mabe. Belle vie nenga zana mutema ya ko kaba. Grand frère na lobi yango a confirmer yango. Parce que lorsque bozo ko loba keno ba mbongo wana za on dirait ba mbongo nini, bino ba congolais bo mesana na pasi. Ya muto akabelo bomoni yango étrange. Bo mesana na kimupimi. Ya mutu akabelo mo $100, $200 omoni kaka oyo eza mbongo akisi. Eza pasi pona bino. Yango bomoni na azo kabatin. Peut-être azo kaba ekomi na sukulis. Pona bino bato mitema mabe, bato ba mesana na pasi. Ba sunga yo mbongo ekomi akisi. Botika. La grande famille. Je vous aime bien. Ba bon de bien oui. Ba bon week-end na bino nyonso. Na okende kolanda film ya 5e épisode après na ozonga na émission mususu wana nde na ko bavarder na beta deuxième nanga ya film tout na ya film na Hollande ya 5e épisode ndenge lekaki. Voilà, je vous aime bien bandeko, tozala wana pona belle vie et ça bien. Tozala vrai et ça bien. Alors je vous aime bien, bisous. Ciao, ciao. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banana Biso.